Bandeko na ngai ba couple nyonso ya mokili mobimba bo s'abonner na chaîne de Glo na Grat TV. Ba bien. Au moni ba chaîne keseni hein. Ba chaîne ezebele musu bo kotika bonbon te o ya bongo te o pa ya bien hein. Kamba kitoko eza mamba pamba te to sa mamba osekate to sa théâtre to sa pene émission mikolo ya ba cour des grands bato ba likolo boye bikaka yom to la dosa likolo makasi. Merci bingi mbote na bile nyonso bozola nda biso na bouton ya lelo na moi na lelo na tongo na lelo nzamba sala mokinde na lobaka na ndenge na ye bato musu baza butu bato musu baza pokwa bato musu baza tongo ça dépend ya mboka nini oyo zali mission na biso na chaîne YouTube oyo de Glo na Grat TV bo s'abonner ndenge na lobaki soko zolanda de Glo na Grat TV okozama mobele ya kitoko lelo to ye pona likambo ya secret du mariage bopeto ebele bobenga kinga ebele bo komeli ngai na sepeli mingi na moni ke bolandaka yango soki yo nano landi en tout cas salatu olanda na yibi nzambe ako pambola yo émission na biso ezali ya sekele ya libala eza makambo ebele oyo ngai na yo to yebaki te to ko découvrir yango kaka na kati ndenge na lobaka na se ya moyo muto yebi ko lekaza te biso no tout mekola maka ko yeba. Alors tant on a lobby yo posana 1 plus au baxi et ko sala kitoko mingi na lobaka mingi ba obolanda ngai boyebi ko lekanga pourquoi parce que au tikita na yo au tikita makamusu sala o landinga e ni ko lakisa ke yo yebi ko leka parce que ozolanda ngai merci vraiment na lingi bino mingi na kombo na lelo ezali tozolobela bopeto deuxième volume pour na nini na liboso tant na banda ke ezaki lokola mo introduction na kota ki penza na kati te mais lelo vraiment nazo kota penza na kati na bozindo ya émission ya on a lobi lelo tozolobela bopeto deuxième volume. Merci au bozolandanga tozo kota siko tozo bandala mama na likambo pona likambo bopeto na lobela ki mokolo wana ndenge nini maman ko kozala propre papa ko kozala propre ko sukola na yo na lobaki ko sukola na nte so na ndaku mama ko sukola ndaku ko pangusa ko kota na chambre basani na salon to bandaka na salon to koti na chambre émission ça pour na bana mikete pour na mikolo ba adulte ba marié ba fiancé ba préposé et c'est mission te que moi na moka 15 à 16 à 17 ans ko landanga te moins de 18 ans moi na ko landanga asa komi adulte émission na biso ya ba mikolo ezap veuve soko kufela ozala na âge moko ko bala ezate ko zaka c'est privé bongo onza mokao na nzambe soki nzamba benga ki boko akei âge ezana nu okoyiko mikolo ko yape okoyiko bala na yo na place obanda ko kanisa osalaka lisumu okoyiko bala na yo ezana ngo pe interdité. Merci beaucoup pona bopeto lelo tozokota vraiment mama to komi mingi nelanga ba mama mingi to sukolaka bien te na ba papa ebele to sukolaka bien te na ndenge nini malili ekomi na sukolaka ngata mwa makolo to boite mais nzoto pe ezaka na besoin mai ezwa yo pe na nzoto munoko na ope fo sukola yango kitoko matoyi na ope fo sukola yango kitoko nzoto mobimbe zo senga ozala malamu lelo deuxième volume ezali nini o tozolobela na bopeto mama sukolaka ndenge nini papa osukolaka ndenge nini papa ozwaka kaka mayi okosukola likolo mama ozwaka mayi okosukola likolo surtout na hiver bato mingi basukolaka bien te surtout na elanga bato ebele mpe basukolaka bien te mpona nini malili ata malili ezali tia mwa mai ya mwa tiede ube mwa moto moke mai mpe moto makasi eleka te bebisaka mpe puso soki moto eleki mpe makasi eza malamu te nzoto mpe ezaka nzoto fo yeba mpe kobatela yango. Alors mama osukolaka ndenge nini ntango olambuki na ntongo ozwi brosse obrose monoko na yo ntango obrose monoko na yo esili oye osali ba makambo na mosusu na butu pa volala okobrose monoko na yo mpona nini pourtant toliaka biloko toliaka etikalaka na minu ntango brose te nyama minu ntango ekoya ekopesa yo maladi ki omoni carré dentaire mingi osukolaki minu to lali na biloko na monoko salaka malamu te fo monoko ezala propre ntango lali propre ntango nyama ane ye ekuti propre na se ko déranger vraiment mingi te to chewa na mama papa
maman kozana ba poil ebele be na se ya mapeka na yo te même na nzoto na bo mama il faut orazaka ba poil na yo oraze yango kitoko osilisi papa mama razaka pe papa poko yuko raser mama soko lingi l'amour c'est la réciproque bolingo ki parate eza karate ke mutu moko sala ka muso abeta ka muninga kara bolingo sa batumi bale balingani to komaka eloko moko papa mama ko raser mama papa ko raser mama soki bolingi soki moko abeti kara mama eza devoir na yo razaka papa ngala comprendre ba mama misute yo razaka mobile na hotel na razelaka oye point d'interrogation il faut yo moko razaka mobile na yo otuna ye na sala ndenge nini eza ça dépend ko raser mususu kovo mususu ki opaloli mingi ben infection pe kotaka normalement ko raser ko lingaka za penza kovo mikolo nyonso te faut razaka mo poil tikala ka muke pourquoi parce que soko raser pe kovo excès microbe kokota po nzamba sala nzoto wana eza na mwa poil ti asala ki yango ebaki tina soki yo longola ka nyonso infection umela te ko kota yo eza ça dépend ko raser mukie otiki mukie o raser ndoko ndeba bala mbele bakata ra o raser otiki poil mikie ko tika ya ebele te mama to koti na makambo ya kosukola nzoto mama tango sukola ka nzoto na yo sukola kango propre ozonika mapeka na kitoko soki mapeka na elumbaka solo makasi okamati citron osombi citron osukoli nzoto no malama po citron badi ko palola na avant sukola otina sama peka et ko vanda quelques minutes ko salo passe ko salo ko citron ko acide tant ko sala passe o sukolo mona zei pende zolongwa citron longola ka zei soki na sena yo na bo mama na vagin ba bengi nzoto ya mama ezobima moi odeur o kamati citron o sukoli nzoto sukoli na citron o sukoli yango ozumwa citron na moi wat o kotina kato niki mukie o sukoli mai ko mono komi propre citron longola ka solo ya zei sito longola ka salite mama tika bibaka bako ko zo problème mingi lelo komo le ka tozo sala boy tozo zongisa boy o mona muto azo sala boy traza na expérience mon côté mais ya pesa kaka ba papa botika pe biyoka yoka eloko boy sala ka boy te linga olan oyeba mak o bilo ko msuto zolanda sentiment ka ko zuka ko koto kei o ya ko zolo ko mso baby sinzoto na yo tozo kota pona likamba bopeto papa pe sukola ka nzoto malamu o bara o raza quand même yo soki mama a razote par exemple yo moko po yeba ko raser mais mama devoir na yo il faut raza ka papa o raser papa msu na minoko zolo ba poil zo bima libanda ata yo mozo mona teke zo bima ba ozu sizo longoli yango quand même apu o sukoli na tongo brosser monoko na yo na poka volala o brosser monoko na yo oniki na se ma peka na yo papa idem so ma peka ça solo makasi ozu citron opaco o tete citron après o sukoli nzoto na yo to lekisi et puis tango zo sukola mama biso bashit ba mama mingi tozaka na nzoto mama taza mukie nazana ba parti kaka ya ebele mwasi muke munene ekipaka te tango zo sukola nzoto na yo okamati gant ozui gana yo oche savon olekisi na sima omoni ba mama nzoto na biso ya ba mama na sima na anus obandi ko sukola yango na sima nzela wana ozaka na anus batebele ba sukola yango te ozala propre ndenge ni kuna kutoyeba konika yango te ozui gant oniki na nzela wana na savon konika makasi te pozaka fragile olekisi kaka gant pozala propre en plus fonika kape anus na yo fonika konika on na linyuka te gant olekisi kaka na gant omoni batebe ba obela ba potali bumba ba sukola pena propreté olekisi yango na gant olekisi na anus na ona gant kaka olekisi yango osukoli mai mama tango zo sukola nzoto no ya bo mama eza ndenge ya ebele ya kosukola nzoto na yo ba mama misusu bakotsaka musapi na nzoto azo sukola yango ba misusu bakotsaka ba misusu babisoko kotisi microbe zwa ba numéro benga na ko expliquer tout mususu obwaki mai na kati ya nzoto na yo po salite vanda te okoyoko zwa musapi koza na manzaka te musapi na zana linzaka te po soki koti ko zoksho infection soko kotisi ko exagérer pete boaka kaka mai obimisi kaka bon salite muke ekoki soko za propre ozala propre mususu alobi ngai na balingaka te na kotsa musapi problème ezate mais il y a des médicaments okoyoko sukwa na nzoto ko longola o salite po soko sukoli bien to kotsi musapi bien te ba salite wana ko tikala na kati mais ba médicaments ezali soki otuni ba ko lakisa o ko sukwa
sukola nango ba technique monsieur ezebele mais soko bengi nde musu ba ko expliquer po moment ezapena mingi te po to lo ba nyonso tout. Après maman sukoli ndengwa omoto musukoli ndengwa na ozala bien ozala propre eza ndenge moko pena papa sukola pena se testicule na yo le deux testicules na yo osukoli yango bien na mupandi ozala propre yo moko tango zo leka solo eza te papa mingi azana ba poil masukola ka bien te alomba solo alors na place olomba solo sukola kitoko soki papa ozaka emo solo pe ya zei okamati kaka citron opakoli avant osukola quelques minutes osukola komona elongola la saleté elongola kaze on a tobeli moi bopeto moke soko landela ko détail benga na ko expliquer nyonso c'est bon tokoti na chambre émission na biso eza ba mikolo ndenge na lobaka toujours ba bala ni vraiment toujours le vraiment mingi ba couple lelo ndenge tolobeli likambu ya soin au sukoli au sali boyo rasé na lobi ndambu na lobi numéro eza benga pe nous ba technique musu bien mais pourtant eza vraiment mingité nous donc ko lobi te pour nous option ba rebelle en plus émission ba rebelle te faut émission za la getiki on a pour ça pour to bakisaka et ça la mission so elengi alors to côté ce qu'on a chambre maman na papa na chambre ezali nini mama otandaka mbeto ndenge ni wana pe bikolo kwa to kolakisa ndenge ni batandaka mbeto makamuso kolakisa na pena to banosala ngo en live po émission on a lingi to za makambo ebele ya kitoko na kata chambre na bino ndenge bolala ka fo bozala ka na ba linge ezali nini ba linge oyo tango papa na mama baza kosangana basilisi ezalaka linge ba pangusaka yango oyo linge ezalaka eloko moko ezalaka pete ezalaka makasi te linge ezalaka eloko moko fo ezala pete po soki eza makasi papa akozoka na kati ya chambre tango bokoti bobandi kosangana mama na papa avant bosangana comme on dit les rapports sexuels c'est un cadeau que Dieu a mis dans les mariages les rapports sexuels c'est un art arango bokosala yango ndenge nini papa na mama tango boza propre bozo sangana isala ka kitoko makasi bosangani ya mwasi namba ezala kwa bozo sala fête alors fête wana eza kitoko mutu moko za na makanisi ya mabete ke ozo sangana papa ozo kanisa mo papa moko akala te osangana mama okanisa mama moko akala te boyoka na bolingana bozala bo moko tango bozo sangana bozala malamu alors na kata chambre na bino mama na kata na nzoto na yo tango lataka sous-vêtement na ozalaka na habitude ya kozala na protège slip c'est ça protège slip eza yango protège slip il faut sombaka yango kende ko lukaka yango eza partout na magasin na alimentation na Shoprite partout bisika nyonso to mama na mboka mindele na batu mwindu province bisika nyonso émission eza ya mokili mobimbe eza ya batu moko kaka te batu nyonso eza na village ozwango partout lelo ba chaîne YouTube comme nango partout soko beti o s'abonner au cause émission mama zaka na biti ya kozala kana protège slip na yo protège slip zali yango oyo pona nini po soki osali osubi ebima na caleçon na yo te ozala propre tango sukoli okamati sous-vêtement na yo o lingo lata okamati protège slip na yo olongoli eloko oyo nakanisho mona ngo eza col okokamata na sous-vêtement okolata okangisi yango na sous-vêtement na se ye akotala liboso ya nzoto na kibo mama esiko longoli kolo tie na sous-vêtement siko ye atala olata ye lokola wat tango kolate atosali pipi osubi masubi ko kita awa ekosala eloko te ozala propre mama moyo lumba solo ekozala te okoyiko bima olati sous-vêtement kendeki musala peut-être okoya na pokwa ezala kaka moko te fozala te belé pour ça osali pipi olongoli yango obwaki porter slip ezanga yo mama te to tchekuna alors soko moni porter slip ozana ngo te soso ali ya keloko koki na mungongo na ye okoyiko luka pe lingette wana na tiki yango kuna na mona ngo te bolimbisi mbala sima na kolakisa bino lingette batiaka ngo pe na bana lingette ezalaka ya mai mobile pa ko utiliser ngo tana maboko mwasi pa ko utiliser ngo lingette pa ko utiliser même na tango ya bosangani ya mwasi na mobile ozui lingette wana okoyi kozana ngo pe soko sali pipi opangu si lingette okangisi yango otie na sac okeno ko bwaka na ndako ko bwaka lingette partout te poza malamu te eza bonzoto no ko bwaka partout te à part wana
tango boza na kata chambre bolingo sanga na folinga na kata chambre na bino na kwena mbeto ya papa mikolo kwa to kulakisa yango ozwi ba linge oyo ekokoza la même 10 na kwe ya papa na mbeto isika kotanda mikolo kwa na kulakisa bino otandi kuna na kote ya mama pe otandi kote kuna na kote kuna alors tango kotia ba linge oyo ezali po tango boza kosangana tango bosilisi bosangani ya mwasi na mobali o babengi feti o babengi les rapports sexuels tango bosilisi mama kotuna papa poko kotuna mama oyoki nini soki mama yoki malama koloba na oki malamu soka oki mabalo bi bona oki moi bien wana boko sala na deuxième peut-être boko sola bien so tango bosilisi mama ozwi linge oyo yo mama otie na nzoto na bo mwasi po maye bima yoti après ozwi linge oyo permettez ezaki côté ya papa ozwi opangusi papa tango zo pangusa papa ko benda ete nzoto na ezaka pete ezaka fragile soko bende makaso ko zokisa papa kamata yango o nzoto ya papa obandi ko pangusa ye malembe tango bandi ko pangusa malembe mema yango banda na se atina likolo okomona na meya urinaire ya papa babengi yango meya urinaire eza truli dusu o papa subelaka o ebimisaka spermatozoïde tango ozo sala papa malembe ozo fina ye boye mai wane ko bima so komi na suka o sala mwa boye mona mai wane ko bima après zui linge o tie na lidusu o babengi meya urinaire o tie boye mai esili tango esili na cantine o na zana yango okozwa cantine mususu kozana na mai par exemple cantine oyo eza na mai na kati cantine oyo eza na mai na kati pona nini cantine eza na mai na kati chambre foza na deso soko ya papa so ya mama tango bosilisi bosangani ya mwasi na mobali tango pa mama akopangusa papa asilisi kopangusa ye yebaki bazei wana etikala kesalaka mwa kol akamati so oyo eza na mai so mosusu ekozala na mai na savon ya poussière na kati so moko ekozala na mai akozwa so wana azwi mai atie apangusi fini mai azwi suko mai daka tie na so ya propre apangusi nzoto ya papa kitoko omolera kopangusa nzoto ya papa kosentir nzoto wana etikali propre bazei po ba spermatozoïde ezalaka zei mai ya bana mibali ntango ebimaka ezalaka zei alors na place papa tika na kaka ekangama ye lokola miyoyo opangusi ye kitoko otie kuna yo pe mama ozwi linge na yo na mai wana kaka eza na savon te lokote yo po tie osilisi okamati opangusi pozala propre okamati otie kuna soki opangusi bongo moni ke ba kol ekozala te nalobi te kopangusa tina kati kuna te po soko lobo pangusa mai tina kati eza malamu te pourquoi parce que tango bosangani papa na mama mai wana evandaka pendant quelques heures na sens na bi 48 heures mama soki bosangani na papa oza na période ya mabe période d'ovulation tango bosangani mai wana ekovanda na nzoto pendant 3 jours tolobi 48 heures na sens tango evandi 3e jour ndeko bima donc 72 heures na 72 heures nde mai wana ebimi donc 48 heures mai akovanda alors tango akovanda na kati ya nzoto na yo mama soko oza na période ya mabe zeme ekotikala déchet ekobima na 3e jour déchet ebimi soko ozali na nzoto ekangaka zemi okamati mai wana okotisi na vaso sukoli esala bien te kolongola pe mai mususu ya wana okopangusa kaka kokotisa pe na te kozala pe na bitili te koto kosangana na papa oke sukola mbala moko te fotika mai wana evanda po soko kosukola kolongola yango na kasi bato bozolandanga boyebi oyo boza na expérience ya makambo oyo nde na bike bino bolekinga na makambo boyebi ebele alors tango pangusi papa pangusi mama étape wana eleki bovandi bosangani mama na papa tango boza kosangana yebaka okoki kosala nini bapapa mingi bazosangana bamama bazosala yango lokola liseki mama papa azalaka na bitidi ya kokarese mama pendant quelques minutes pour ajouir karese mama mwa temps molai po soki okarese mokie mama jouir osangani na ye yango moni bamama mingi bayokaka bien te na sens nini bamama mingi bayokaka bien te na ndenge ni papa émission ya biso ya bopeto
émission na secret du mariage et ça ba technique ebele na place onyo koma luka bo emela bo sala bo papa okufa pamba papa sepela na bolé na lulenge nzamba sala yo soki peneza mukuse kumisa nzambe eza mulai kumisa nzambe eza mukie kumisa nzambe po nzambe mutaiba yenenga sala kiyo lelo bi sala sala to sala to bebisa nzoto sans le savoir tanga kala ba mama na sole balingana papa so baiba makamba ko melaka te ko kotsaka te ko zongtsaka te mais lelo to koy mukilimo ma mutu nyosa komi nganga mutu nyosa komi médecin mutu nyosa komi koloba na ndenge na non naza na pekisi mutu te me yo yeba nzoto neza lulenge nini nyoso tu engela keza wolote na saki bopona sala bo kolinga to yokisa mutu plaisir pour lobe memelo liwawa keba alors maman papa sepel ça maman tant muso caresse maman zwaka temps zwaka moi mingi pardon ko saka précité ya on ba benga bino asali éjaculation précoce muso éjaculation précoce te eza na caresse muso caresse maman o wumelite busangani aussi sur lembi na ote zwa temps ya moi moulaye ya ko caresser maman pourtant ko caresser moi temps moulaye maman ko jouer ezanini akoka posa makasi so tanga oki posa makasi temps yo sanga na yo molike maman tondi ayoki bien alors nene so technique moko moni ba maman ba sepela temps zo sanga na ye omoni pénis na yo toucher col ezanini omoni tango zoka musapo kotina nzoto mama eloko esala boye wande babenga col alors papa sozo sangana mama o toucher col te mama ko kelengi te wano kito mata nazo ebisa yo tuna mama tuna mwasi na yo yango na la bolingo fo bosola kamingi dala mo fo beaucoup de dialogue o tuna ka mama te yo mona yo yebi nyonso nzoka limaka musara mama sepela te papa tuna ka mama tuna ka papa mama ozo caresse moi mobali na yo mbala mobali ko simena sexe obomi eti pourtant on simena sexe aoki posa makasta on boko sala éjaculation précoce eza faute na yo ya faute papa te simena ba parti moko zana no moi neti te po ayo ka parti on za nini benga na ko expliquer yo pourtant eze belé te pour expliquer nyonso simena ba parti ezaki ayo ka posa makasi penza te pourtant ko yo ka posa bosangani asalinga nokino ka umelite te yo pe papa simba na ba parti ze belé boko yo ka yango simba na ba parti moko ezaki anyo ko mapela na sentiment mingi te pour ajour malamoko po bo umela na caresse tant boko sangana mama ko lukela papa ba 5 6 8 côté o ko boma muto abatu papa peut se pele saka maman peut se pele saka papa alors soko caresser papa mama mingi tant boko sangana boko umela te ata bo sali moko tant bo lale bo lamu bo baxi 2 bo sala bien na sens ni caresser maman mingi a sepela o kaposa tant sangana na akoka bien mais soko caresser mo ko sangana ya omoni basimso bazana bezo sale ba ku ebele o boma papa pamba yo pe mama ndenge moko na papa tant zana maman na papa sepeli ça papa ko bouger pe exceto ya ko boma muto ba so ça peut-être abela ba maladie mo par exemple ba hypertendie so ko bouger exasa na maladie et ça est bien technique to ko yoka yango alors tant zo ça na papa yeba ndenge no ko ça na papa na ndenge ke so ko za maladie keba pour soki papa za maladie o sanga ne ka bon ko ipe ko kufa eze loko moko tant mo bala ejaculer na kuna ye moko ondra uti limalu kwa kitina CA do ezaka loko moko nzamba sa loko moko ndenge kaka alors faut yeba technique tant o sanga na papa o sanga na mama tant molai tant boko o saka ne tant molai tant boko sanga na boko zala bien ko luka ba ko belé te o ya ko zo problème na vie na yo na ko belé na ndenge nga saka 7 8 ozana nute o comme na agina o koliti c'est pour ça ni ba ko belé ko le problème mais saka na mama mingi pour bo sala pe bien bo sali kumo komi balé to mi ça tout ça dépend et ça te ce qui 5 ce qui 8 o ko kufa no pamba botika pe bimela mela nangana lo ba pona oignon maman ba technique eze belé landa ke mission ko sepesa papa alors na ba ke mission eza jeté ya bien musali nzambe pena zo pesa nzambe kati na ngazo loba ba inspiration mingi elanga na lali na loti yango alors eza nini ozu oignon matungulu kati otokisi ozu mukio tshelo kwa ji avant papa melango falia biloko ezana po ko isakeza makasi ono sukola makila ono pesa pe posa bosangani tango tokisa ngo pesi ko sukole makile ko pese force et puis au kati oignon papa za na bitida ko liaka oignon ezala très chic oignon kako ya ko lia yango ezala bien pa sukola pe makila alors ji nango ezala très bien lelo pona wana
nasuki. Alors na ko expliquer papa obela kanini maman obela il y a beaucoup de maladies incurables. Maladie na ko pekisa bino bosangani ya mwasi na mobilité. Alors na ko expliquer bino mikoleko ya soki nzamba akoza na biso akolamusa biso soki nzamba yete. Po soki nzamba ye muta ozala te. Na lobite ke na okenda fa ponga na ko makoko na kufa lelo te. Alors na zoko expliquer ke soki nzamba mi yelite bandeko na ngai to ko pesa technique wana etikali. Émission landa ngo sepela. Alors na pesika jiwana guana biloko zebe to ko sala ngo na mbala o ezoya. Alors nazo kota na cantine o mususu okamati savon à poussière o tchena kati tango bosangani linge oyo kopangusa papa ya zei wana na ya mama okobwaka ngo na kati ya cantine oyo ya ezana savon à poussière o tchena kati. Combien de makambo kosala soki bokosala 2 soki 3 kaka bino ndenge bokomemana ozuba linge wana otie na cantine wana esili après yango kokamata yango soki bosilisi osukoli yango otuni papa oyoki kitoko papa koloba osali ngo bien te papa limisanga to kosala bien papa potuni mama oyoki bien osalinga bete ozala bien à suivre bikoloko ya na ina biso loko moko musaya na nzambe mutu sozo landanga biso za ya mbata mokili mobimba kozala na bitidi ya kosala makambo suste obo talaka na film pornographie biloko musu o basalaka eza biloko so ba moni okoka yango te pardon film pornographie za mwasi na yo mobali no bomona ni bolingani. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. Na lingi na pesa vraiment balandi nyonso bolanda na butu na lelo na tongo na lelo na midi na lelo na mona na lelo mbote mingi na kombo na Yesu na lingi bino nyonso mingi o bozolanda ngai na pesi bino mbote naza spécialiste te na yebi pete bino boyebi ko lekanga bo benganga bolo baba défaut nanga boloba o na lobaki mabe o na salaki mabe. Merci mingi na yebike naza mutu to soutenir bo soutenir nga mingi na prière nzamba pambola bino. Alors na ina pesa mbote mingi na ba o no so bolanda na butu na lelo na moyo na lelo na ibita mutende na lobaka mutu o azo sala vraiment ke émission o sala ma kitoko Yesu Masia batu o na mokili o na mosuni po Yesu mutako filmer ngati Yesu nda pesa inspiration mais naza na grand réalisateur Dina concept o yazo sala pena ke émission ezala kitoko te Dina yebi musala so mta yebi musala fo féliciter a mwana nga batuni bazo comprendre émission o bo mwana nga yeba te fo yebebeleti et pas autobalati akoba nouveau marié mama na ngai na ebita loba nini nzambe ka mutayibi po mwana nga pa ozwe belé na pesi vraiment réalisateur Dina concept mbote mingi nzambe apambola yo na pesi cameraman Armani Bibila nzambe apambola vraiment na musala kitoko bozo sala nzambe apambola bino na pesi ba conseiller nga o ba pesa nga conseil peut-être émission ngo sala ngo na zape na bateau ba conseiller nga vraiment na pesi bango mbote mingi pasteur Maker na Autriche na pesi mbote mingi mobali kitoko ya mama Bijou na pesi pasteur Michel Ngandou na Afrique du Sud conseiller nanga mobali kitoko ya mama Gladys na pesi Clobert Poiti na Allemagne mbote mingi mobali kitoko ya mwasi na ye na pesi papa Fari ya Pongo mbote mingi na Paris nzambe apambola bino na bosanite Jean-Louis Tela na Kenya na Nairobi yende pena pesa nga idée ya oyo ya ko créer mission oyo na kombo ya secret de mariage. En tout cas pour na mbote vraiment na pesi docteur Penge Noah nono mbote mingi na Belgique mobali kitoko ya mama na ye mwasi na ye na pesi papa mokambi monene Simon Mopia mobali kitoko ya mama Lila mbote mingi papa na Suisse nzamba pambola bino vraiment balandio so bozo ndanga na lingi bilo mingi na komo na Yesu pona mukona yelo to suki wana soki nzamba ete to komona na merci beaucoup balingi bilo mingi bye.